Mbote, mbote, mbote na biso bandeko nyonso esika bozwami na est, na ouest, na nord, na sud. Ngai wa bino mama Sisi, nazali lisusu na eteni oyo tobengaki lokole ya bwanya. Lokole ya bwanya ezali kaka eteni oyo ya makambo oyo ngai na yo toyebi ya mokolo na mokolo tozobika na kati ya bomoi na biso. Kasi ntango mosusu ekomaka tolekeli yango, tosali te to mpe tobosani. Yango wana mosala ya lokole ya bwanya eza kolamusa mayele na biso, eza kokanisisa biso makambo oyo ya ntina esengeli na biso tokokisa na kati ya bomoi na biso mokolo na mokolo. Makambo nini? Makambo oyo ya kotonga. Ya kotonga mabota na biso, ya kotonga bandako na biso, ya kotonga misala na biso, mpe ya kotonga bomoi na biso moko. Ya solo, mbala eleki poso oyo elekaki, toyaki kosolola na ntina na kotalisa ntina ya lokole ya bwanya. Mpo na nini toponi lokole ya bwanya? Mpo na kolamusa kaka. Ntango lokole ebetaka, moto nyonso ata alalaki akolamuka ayoka. Makambo tozoloba na nzela ya eteni oyo ya lokole ya bwanya eza makambo ya sika te, eza makambo ya kala biso nyonso toyebi, kasi eza kaka mpo tomilamusa, tobosana te. Mbala elekaki toyaki ko presenter emission na biso ya lokole ya bwanya, tosololaki mingi na tina ya bomoi na biso na kati ya societe, na kati ya ba ndako pe lokola ndenge nini toza komemama na bana na biso. Sima na ngo tozuaki ba ndeko ebele bayokaki yango, ebele balandaki yango pe bazongiselaki biso mituna ya ndenge na ndenge. Yango wana lelo toyaki po tokoka kosolola na tina ya mituna oyo tozuaki kowuta epayi na bandeko. Ezali ya tina pe ya motuya kabisa. Moyen tolekisa yango ezali te. Ba ndeko batunaki balobi mama ya solo makambo malamu oyo yo ozo loba obandi kasi bana na biso bakoyoka yango ndenge nini po ozo loba na lokota ya biso ya lingala pe oza koloba na lokota ya français pe mosusu ozo loba na swahili po ete biso Towutaki ba ndako tokomi awa na kati ya mboka oyo toboyi kosolola na bana na biso minoko na biso oyo towutaki nango na mboka tosepeli kaka tolakisa bana na biso monoko ya mboka oyo. Sikoyo makambo malamu oyo bana bakoyeba yango ndenge nini? Ah, nalobaki solo, bandeko, Nzambe apambola bino, mpo bozali mpenza kolanda solo, mpe makambo yango ezwi mpenza makanisi mpe mayele na bino. Ya solo, bandeko. Ndenge nini tokoki kobosana nzela ya ndako? Nzela ya ndako elakisi nzela ya tata na mama. Biso towuti mosika, toyaki awa. Tokomi awa, tomemaki bana. Bamisusu babotami awa. Kasi lolenge nini tokoki kobosanisa bana nzela ya tata na mama? Bana na biso basengeli koyeba minoko na biso oyo ya biso towuta nango na ndako. Lingala, bana na biso esengeli baloba lingala. Ata tolakisi bana na biso anglais te na ndako, ata tolobisi bango yango te na ndako, bana bakoyeba anglais na classe esika bakendaka kotanga, bakoyeba yango na banzela esika bazali kokende kotambola na baninga oyo bazali kobika na bango. Kasi biso, toboyi koloba na bana lingala, toboyi kolakisa bana monoko na biso. Eza pasi mingi. Ndeko na ngai, oyebi yo moko ete koloba monoko oyo ya bino ya mboka ezali. Ntina mpenza mpo ete mokolo mosusu ekobikisa na likambo moke oyo bokokaki kozala nyonso epanzi makita, kasi mwana ayoki, mwana ayebi, ayebi lolenge nini ya kopesa eyano mpo ete asi ayeba yango. Bandeko, tosala makasi tolobisa bana na minoko na biso oyo towutaki nango na mboka. Anglais bakoyebaka yango tango nyonso pe bipai nyonso bakozala. Mais biso tozanga te kolakisa bana na biso minoko oyo biso towutaki nango na ndako. Loba na bana lingala na ndako. Yebisa bana swahili na ndako. Yekolisa bana français na ndako mpo ete ekosunga bango bayeba origine na bango, babosana yango te. Tolemba te, tolemba te. Lamusa mayele na bana, loba na bango monoko ya mboka, bakoyeba yango. Ata balobi yango malamu te, balobi yango na mikakatano, essentiel bayokaka yango, bayoka ekota. Ntango ozoloba na ye likambo, a comprendre, ayebi ke mama alobi boye. To continuer kolobisa bana monoko na biso ya mboka, eza malamu, ekoyeba kotonga mabota na biso, ekozanga pe te kobosanisa bango nzela ya ndako. Ata bazwi mikanda ya awa, me nzela ya ndako babosana te. Merci po nayebi oyebi yango deja, eza kaka kolamusa mayele pe makanisi na biso. Oyo tozosolola, soki ozwi ngonga, okutani na libaku nango, epesi yo eloko moko ya ntina ya ozwi na kati ya motuya, kabola na bana. Nzambe akopambola yo. Yango wana tolingi mpe toloba na bana mpe batunaki biso mituna, mama, makambo ozoloba toyoki, tosepeli nango, kasi boni bolobaka kaka, bopesa foti kaka epai na biso bana, kasi baboti oyo bamema biso awa, boni babebisi makambo ebele oyo etindi biso tokota na babalabala, oyo etindi biso tokota na bamobulu ya ndenge na ndenge. Nalobi, ah, bana babuki nga motema solo. Biso baboti toza na makambo mosusu tozosala oyo ezobuka mitema na bana. Tozopesa bana espace te ya kosolola na bango. Tozopesa bana tango te ya kokota na makambo na bango. Tozwi bitutu totie katikati na biso na bana. Tozwi ba mur totongi katikati na biso na bana. Bana moyen bapusanela biso te, bana moyen basolola na biso eza te, biso moyen totuna bana ezali te. Tolobi oyo wana eza vie privee ya bana. Soki otuni mwana awa amoni yango mabe, soki obengi mwana otuna ye boye amoni yango mabe. Mama, papa, tolamuka. Bana wana biso batu tobotaki bango. Soki bana wana biso tokokota na vie na bango te, bana bakomibungisa. Oyo bango bakolokota na balabala eza kaka ya libebi. Eloko nini entre bango bakoki kopesana lokola mateya ya malamu oyo ekotonga bango? Eza te. Yango wana mama, tolemba te. Topusanela bana. Tosolola na bana. Ata bako biso tokanisaka bayokaka te, mais solo soki tozoloba ekotaka, bayokaka. Mosusu alobi na mama na ye, alobi mama, yokanisi makambo olobaka na ngai nayokaka te, ekotaka, nayokaka. Ata bazongiselaka biso biyano te, ata balakisaka biso ke bazoyoka te, mais to continuer kosolola na bana, topusa bango penepene na biso, totiala bango bakoma baninga na biso. Oyo tokotikela bango eza heritage monene ekosunga bango lobi. Elenge mwasi moko ayebisi nga, alobi mama, ya solo makambo bino ba mama bolobaka na biso tango mosusu nayebi ba misusu babwakaka, mais eza na mingi ekotaka. Ngai nakota na kati ya libala, nalalisaka basani na ngai salite te mpo na mama. Ata nalembi, nake na mbetu, natie mutu, nalali boye, nakanisi ka mama na eh! Mama ye wana azoya, azoya kobimela ngai ya basani eza salite. Atelemi, ake asokoli basani na ye, apangusi, nsima na yango ake kolala. Mpo na koloba ete mosala na biso baboti likolo na bana, tomona yango te elekaka pamba. Eza na bambuma ebotaka na ntango na yango. Tolemba te. Bayaya, bino mpe bopesa biso ntango tosololaka na bino. Bopesa biso ntango, bopesa biso matoi mpe bopesa biso mitema ya kobomba oyo tozoswa na bino, mpo ete nsima na biso eloko ekosunga bino, eloko ekosalisa bino eza oyo biso tozolona na kati na bino lelo. Lolenge Biblia elobi, lakisa mwana nzela ntango azali nanu moke, yebisa mwana eloko akosala ntango azali nanu moke. Ntango akokola, akolanda nzela olakisaki ye mpe akosalela oyo oyebisaki ye. Bayaya na ngai, bana na ngai, boyokaka biso, bopesa biso ntango ya kosolola na bino. Bana na biso bokomi mingi na telefone, yango nde ekoma papa, yango nde ekoma mama. Et pourtant soki tolandi mateya oyo bozozwa na kati ya telefone, yango nde ememi mikakatano mingi na kati na bino bana na biso. Ntango mosusu naza na likambo nalingi nasolola na yo, o mama, naza na ntango te, nazokende boye, o mama, nalingi nasala boye. Bopesa biso ntango, bopesa biso matoi, bopesa biso mitema, biso tokotisa, todepose na kati na bino, mpo lobi esalisa bino botonga mokili ya malamu kolekela oyo bokozwa kowuta epai na biso. Bozanga te ntango nyonso koyoka biso. Bopesaka biso ntango, bopesaka biso mitema na bino, tosolola na kati, yango nde ekosalisa bino. Nasepeli mingi lisusu koyoka ndeko mama alobi, mama, bametode nyonso oyo ya koteya bana tosi tosaleli, me bana bazoyoka te. Tosala nini? Yango wana totikaka bango, moto na moto asala ndenge alingi. Epa na biso kuna eza na lisese babandaki koloba, mpo awa tozali kosoa na lokole ya bwanya na kati ya Alta TV. Na epa na biso ezali bwanya babandaki koutilize. Bazalaki koloba nzoko alemba jamais minu na ye. Oyebi minu ya nzoko epezaka boni? Yango nde bato basalelaka mbongo na ntango na kala. Okutani na mino ya nzoko, yo obongi, yo ozwi mbongo. Eza na kilo ya kosakana te. Me nzoku ye moko aza monene. Kamata kilo ya nzoto na ye, kamata kilo ya pembe na ye, sangisa. Me ata mokolo moko te atikalaki kobwaka yango. Biso mpe tokolemba bapembe na biso oyo Nzambe apesi biso te. Eza mikumba na biso oyo Nzambe apesi biso. Eza lipamboli na biso oyo tozwa kouta epai na Nzambe. Tolemba te, toloba. Soki tolobi misato, mine, ata moko ekwei, mibale to mpe misato ekokota, ekosimbama, mpe lobi na nsima na biso bambuma ekobota. Tozobika lelo mpo na biso te, tozobika mpo na bato oyo biso tozotika na mokili, mpo lobi babota bambuma malamu. Yango wana bandeko na ngai, naye kopesa merci na bino nyonso oyo bokozwa makoki ya kokutana na eteni oyo. Moko, mibale, okozanga te kozwa oyo ekoyeba kosalisa yo, oyo ekoyeba kolamusa makanisi na yo, mpe ekoyeba kosunga yo na likambo oza nango mpe na decision oyo olingi ozwa. Nzambe apambola bino bandeko na ngai, nalingi bino mingi. Tokutani lisusu na ntango oyo Nzambe akopesa biso mpo tokontinue kosolola ba sujet nyonso oyo bokoya nango. Merci.